Bien, bonjour, boa tarde, bom dia. Ezo dépendre partout oyo bozolanda biso. Donc vraiment toza toujours wana mpona kosala mosala oyo bino bolingaka. Toza toujours mpona koservir bino émission ya kitoko boye. Il faut ezala kaka faits sociaux, il faut ezala kaka la confiance de Georges Chimba, la confiance de Misgel artiste, l'ingénieur Steve Vita. Donc biyo na bilili, en tout cas wumela. Merci na bino banso bozolandaka biso. Merci mpona baconseil, merci mpona batoli na bacommentaire. Quand bosabonner wana, quand bocommenter wana, ezosala biso déjà bien. Donc Angola, Luanda, comme l'actualité. Et je vous signale que l'artiste Gali Garveli, donc Toto a déjà oyokaka wapi. Yango nde toza nango mikolo. Et puis le groupe Strela de Art va lancer déjà sur le marché le film Le Frère du Sang. Donc il faut consommer yango. So boke déjà na bakikolo bokuta yango, so boke déjà na palanka bokuta yango. Ba combien on est na portugais, élément de 5. Donc Le Frère du Sang est déjà sur le marché et puis ba opesa biso ba programme ya ba répétition na bango na ba semaine oyo eza na koya. Donc je vous signale aussi comme l'actualité Angola mikolo tozolata griffe Blins, donc Blaise kala mingi te. Nga moda wana ozala nango na plateau mpona kosignaler bino, mpona kolakisa bino. So oza besoin ozala bien, ozala propre, ozala bopeto, ose présenter bien, griffe yango wana moto eza na temps na minute oyo. Donc napesi bambote na nga. Là je vois Maison Posi, Diego Batterie, grand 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 libulu, libulu ya molai eza Diego Batterie. Quand on parle de Mvwama, on voit héritier Mvwama, Crisoleko Omokoko, Maître Edo Omokoko. Merci na batoli babi pouvoir judiciaire, Maître Edo Omokoko, et à mon ami aussi Patel Kamunden de 3 fois carré en direct de Kinshasa. Là je vois aussi en direct de Paris Merdi Wanza et Yannick Wanza, sans oublier Iris Obama, Iris Boubouanga, Iris Obama, l'intouchable de Mozamba. Merci, vous êtes tellement vraiment nombreux, mais naboyi po yo ebika mabange esilaka te. Nous avons un plateau nanga avec celui qu'on appelle DJ Fogu. Wow, Angola da batie, wow. Moto amonani lisusu tanto okaka DJ Fogu. Il est à côté de moi na loboko nanga ya mobali. Nabengisaki ye po tomeka na kosola réalité ya baki DJ yango. Donc on entend parler que ba DJ bazokufa trop, on entend parler que ba DJ bakoma banganga, on entend parler que ba DJ bakoma batabamoto. Maintenant, la personne qui est mieux placée pour nous dire quelques réalités à ce qui concerne domaine wana ya baki DJ, c'est DJ Fogu. Totalaki nani toko bengisa. Donc il y aura aussi des gens qui vont passer. Boza na besoin ya ko solliciter publicité, nous sommes là, faits sociaux. Boza na besoin ya maison na yo, tolobela yango. Boza na besoin ya flat na yo, tolobela yango. Oza na besoin ya produit moko osali, donc faits sociaux eza mpo tolobela mwa makambo ebele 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 ebele. Bosani mpe te Docteur Marcelo, donc babi les savants noirs, Docteur Marcelo. Donc je profite aussi de saluer celui qu'on appelle Patoukia Malimer de Lemba. Merci pour vos soutiens. Je suis avec DJ Fogu, tosola na makambo yango. Bonjour DJ Fogu. Ouais. Bonjour, bonjour. Boni? Kimi ali pepele mwa bolimbisi moke mwa voix, mwa travaux ebele, bolimbisi mwa voix, mais torépondre na émission, bosupporte bavoix na biso pepele bina. Travaux ani? Travaux boulot na biso, boulot butu te. Biso osala na butu, tosala na moi te. Eh. Biso boulot na biso na butu ya na moi te. Oyebi ke mama tonga nani nga tokende ata mama malembe malembe, yo soki ozomema. Nga kombo na nga nani? Esika tonga tokóma te wana. Kombo na tokóma nga nani? Kombo na nga DJ Fogo. Voilà. Nga malembelaka te. Soki otuni ba DJ, soki eyebi, malembelaka te, mokuse na makambo ya milai. Ya solo. Yango. Donc kovanda na bato bakonti, soki oza mokuse, so otelemi oleki bato ebele na molai. Yango wana cope na ngai. Ya solo. Epele bino. Santé bien et voix par rapport ka ya boulot. Voix ya boulot, mwa santé, mwa malaria, banini, batyphoïde, mboka nini esimbaka maladi banini quoi, mais ça va mpena. Boni boulot yango kasi? Te, boulot pepele, par la grâce ndenge Nzambe asunga, ndenge Nzambe abatela, vraiment boulot eke kitoko. Ok, oyebi koza DJ, on entend parler par rapport ya mwa baréalité ebele ebele à ce qui concerne domaine na yo wana ya ki DJ. Donc tolingai tozwa vraie version na moto azalaka na DJ, na moto aza ye moko DJ. Voilà. Comprendre. Donc toyi siko toyeba, todécouvrir est ce que na boulot yango, ndenge bosalela yango na ndenge ya Angola awa, ça va? Ouais, boulot tout otie du sérieux, ça va. Boulot tout, ata boulot na yo. Voilà. Soki otie sérieux te, esimba te. Soki otie sérieux, tozwa 5 kwanza. Tuna bamere batekaka nguba, bayebisa yo. Bamere batekaka bombo, bombo ezali bikedi na ndenge lingala. Tuna bango aviva ndeni. Bamere batekaka mapa, tuna bango aviva ndeni. Batya dise obukana te. Bamere wana batangisa biso chicken. Bamere na biso bateka bakwanga, kwanga eza combien? 5 kwanza. Tangisa biso bachik. Boulot tout, faut otya du sérieux na boulot tout. Soki otya du sérieux te, mawa trop. Odécouvraki profession na wana ndenge nini ke okomi na oreille musicale? Est ce que ezalaki obanda oyoka musique trop, obanda olingaka musique trop, ce qui fait que non, epesi yo sentiment wana na bato mpo nda okangama na bango, et puis okomi osala, okomi na mwa mayele ya bamélange ya banini na bino bosaka wana? Ndeni odécouvraki ke Découverte na nga bandaki ya parti ya chik. Nga ntangi na IPN na Ngiringiri, na Kini. Na longo wana ye na Kauka na IPS. À partir ya Kauka nde nakutana na misa na nga Bob, aza na B1 na régie wana. Bob yale kwa papa na nga wana. À partir na ye nde mémoire ake efongwama to efongwama mpe na longo wana. Mingimingi nga nasaleli barumbu. Bamisa yanga mpena presque ba DJ ebele ya makasi bazalaki tourne na barumbu. Nga mpe nasali tour na bango. À partir wana nde nabitie na bango, nazwi mpe baformation ti nakomi ndenge naza lelo. Ti okomi ndenge oza lelo. Donc nalobaka na Kini son na yo ezalaki mpenza te par rapport ya Lwanda? Te, na Kini par rapport ya koyebana. Bato bayo découvrir yo vraiment nde na Angola en fait? Kuna badécouvrir nga, kuna beti 10 ans namoni na Kini ya succès mpe 10 ans. 10 ans na boîte? Nga mwa Makala, na Makala DJ numéro 1 ezanga kuna, DJ alaka te. Te, DJ numéro 1 ndenge nini? Tangelanga DJ Makala. Makambo nga nayokana te na yo yango oyo. Kuna DJ alaka. DJ numéro 1 na Makala? Yo nyonso batikala kuna bana, nga nabimisa bango, nga mpe na forme bango. DJ alaka te. Tuna mpena toyaka na misa na nga fils, DJ fils anobeta to na baCD. BaCD mpe nga nanosalela ye, adi okotya comptador, kotya maison. Ngai formé comme couple nanga mpe nde na forma. Succès nango ezalaki par rapport obandaki kobeta na boîte moko boye, ou soit succès nango ezalaki par rapport yo moko banda osala mwa babeat nango ndenge ezalaka kaka? Bon, biso mpena DJ na biso ya ndenge bato bangala, bango basalaka beat, babengaka bango ingénieur. Biso mpenaki trop beat te, biso obetaka musique ompa nango, voilà. Tokóma mpe wana. Yobi bino obeta musique te, kanga makambo olobi sikoyo. Tobetaka musique. Ok, bino bobetaka nde musique. Toza na deux sortes. Toza baoyo ba DJ basalaka beat. Toza ba DJ oyo basalaka beat te, abetaka musique. Musicien abeti, ayo ozobeta yango, ozomixe yango. Voilà. Ok, sikoyo yo oza na angle nini? Naza na angle mpo oyo kuna na néglige yango. Nazaka na angle ya kobeta musique, kotya mix, beta mix, babina, basepela na discothèque kuna ba. Ok. Ah, oh, tu disais na Kin déjà? Na Kini, à part kosala nanu na place, nayaki na bacontrat. Nga mona azalaki na maison na nga mpasa na forme bato. Musique ezalaki wana, comptador naformaka, atangisaka. Soki oyebi ndeko no mpe ya journaliste Dallas, Dallas mwana oyo nga nazwi créé, nazotangisa chaque 6 heures na ndako na nga wana. Leki na ngai, tuna ayebisa, tuna Dallas. Nga mpe nanotangisa mpenza te, me nasali pédagogie. Nazala nosepela mpenza kosimbaka mpe cré mpona kopesa mpona kopesa bango mpe leçon. Voilà. Après ça, nayi kozwa cope na Vodacom na coin université ya université, na coin wana maison eza Vodacom ekanga na université wana. Nazwa contrat wana, nasalaka wana ti nayi kozwa kota na boulot na bangabanga. Tosala bagérance. Moko aza na Pointe Noire, moko aza aza na Bandal. Ye gérance ti ta nanga ekoki ke nalongwaki, nalongwaki na ye nanga Rwanda. Tolonkolongo na okini na Lwanda, ezali na mission na compte ya boulot boulot mpenza to ezali na compte kaka non, bon, nakeluka na nga fop soki ezosimba te? Kuna nosimba, le preuve ande kuna na nasomba biloko oyo awa, parfois nasomba en retard. Kuna na esimbaki, bato bayebi kuna asimbaki déjà kutonaki boulot à partir ya Vodacom wana. Basala boîte na Lukapa, babengisanga mpona ebeta musique e nakomi na Lukapa, grande te nanga liboso. Nga na mina koya Lwanda te, be Angola e ayoyaki na niati Angola. Grande te nanga batinda général, bapesi lar, baye kozwanga, kozwa, bazwanga na ye na moti Lwanda. Donc soki oya mpena lwana na bulka, oyobeta nde ndule? Nabetaka ndule. Ah bon? Aya te oyo. So na kini esimbaka seke ba, selon basoupçon, selon barumeur, on dit que yo mpe obangaka mokisi te, hein. Bon. Là faut que les dise, oyebi ke na réalité na monde na bino mpe mambo bakisi eza trop. Na monde tout na cope tout, excusez nga vraiment, na monde tout na cope tout edépendre philosophie ya moto. Le véritable kisi eza kisi ya Nzambe. Ye aza mpena likolo, likolo ya nyonso. Eza philosophie ya moto, atia moto ya moto so amoniki ezisimba te, azokoka te, akiluka oyo akoluka te. So biso toyebi Nzambe. Est ce que arrivé là mpe, arrivé là mpe ke ata na ndenge no ya kina va, tokóma no na Lwanda, e arrivé là mpe kokende mpo multiplier to bamasa mpe na influence mpe ya bamasa, yebi soki no te, toke to multiplier mpe par rapport ya mwa kosala no déjà kopa butu? Les vraies multiplications, les vraies multiplications eza multiplication ya Nzambe. Fogu moto asalaka kopo ya butu, kolo butu nanu eza Satana, ocomprendre? Yo siko mpo dominer butu na bien na bapale Fogu yoka. À partir parole, la parole c'est la lumière. La parole c'est la lumière. Mwana Nzambe tout a lumière. Atokomi na butu. Na kopo oyo osalaka, DJ, naboyi te, nabi na ndenge ya butu, eza kopa butu oyo toloba ngo taka yo moto akopa butu. Toyebi bato akopa butu ezaka bato basalaka bakopa mabe, batrafiquant, bandoki, bamagicien, bajeune prière, baretraite. Bandumba, tu vois, bango nde basala. Obi baretraite, bapasteur basalaka baveillée de prière, bangomba bakendaka ti bakoma mpe na butu te. Wana mpe eza kopa mabe. Nabi zela. Wana kopa mabe. Mamba kisi, ingénieur, eloko mambu oyo ya toyebi azalaka nango. Bocomprendre ngai, journaliste alinga dévier. Te, ndenge na dévier te. Akomisa ngai dingwe, atunga maka makisi. Bapasteur nde basalaka bajeune prière, baveillée babutu. Non. Eza mpe kisi. Yo na biboye. Bato na motu ndenge boza na bandako, bapapa, bamama, ndenge bozolanda nga, vraiment oyo nga nayebi te. Botiaka kisi na motu na bino te. Nzambe liboso, nyonso eza nsima. Ali Nzambe aya likolo ya tout. Soki Nzambe asimbi yo, oyo nyonso etikali ya pamba. Adi bapasteur basalaka baveillée de prière na butu. Yo komo osambela na yo? Asambelaka banakala, asambela banakala. Soki otuni bato, ayebi soki wana mpena mosala ya Nzambe. Yo répondre biso, komoteya no bato. Te, mpo ozodévier, nazozongisa journaliste adévier. Non, dévier. Vraiment, bon, tozonga. Tokeka na ndenge ya baréalité. Tozonga. Mpo ndenge oyo olinga tokenda na mpe tokende na biso yango yango, tokende malembe malembe, tokóma na biso wana. Loko eza copa soir, est ce que yo moko mpo reconnaître ke na bamultiplication yaka nango fo? Te. Na ndenge mabe. Ndenge nayebi soki eza philosophie ya motu te. Motu na motu ayeba oyo azosala. Toza bamikolo, moto ayeba oyo azosala, ayebi oyo azoluka, ayebi soki atelemi. Moto motu akuti na famille na bango. Voilà, à part ça, moto na moto ayebi source na ye, place ayekola mosala mpe alingi nini mpe alingi azwa nini. Na part na nga, na part na nga, naza motu moko te akoinfluence nga na multiplier, parce que nayebi ke tout est vanité. Kobukana te, tout est vanité. Ata osombi lopango, ata près de toza, ata hôtel kitoko toza, hôtel présidentiel toza, kolo nango akufa, atikango. Voilà, adi tout est vanité. Une fois multiplier, tala mosala kitoko ozosala. Soki ngo multiplier, okufa, etikala. Tala cameraman ndenge azali propre, bala pembe. Vraiment, akufa, atikango. Danger. Part na ngai. Nangi osunga biso, osunga na bato bolanda biso. Est ce que DJ Fogo ao reconnaître quand même ke na kopo oyo yaki DJ moto yali? Bon, ndenge yo yokaka, nga mpe ndenge nayokaka, ndenge yo yokaka ye basimbaka, ye mpe oyokaka moto oyo akonfirmaka moto oyo ake kosimba, comprendre? Po yo mpo oyokaka, yo mpo oyokaka mpe bajournaliste balakisi. Yo mpo oyokaka, mais te mokota nanu te, osimba nanu te, osala ni moyo confirme ngo nanu. Eza te. Ozoyoka koyoka. Voilà, ça veut dire ndenge oyokaka, nga mpe nayokaka ke basimbaka, nde bamusicien basimbaka, nde ba DJ Mais basimbaka. Quand même, DJ, babetelo da lisolo moko ya bongo na bamasa no ndenge banda osala babulo. Ke lisolo ke mingi ke esimba. Ya tokende to multiplier po tokanga. Batalaka esprit ya komeka mpe te. Na ekomela o te? Nanu te. Nanu te? Nanu te. On dit DJ Fogu, Fogu eza na portugais. Awa toza na Angola, yo ozalaki na Kine. Na Kine sikoyo bandi okoutiliser kombo nini? Ya kombo na nga mpena banobenganga DJ Kabose, DJ Kabos. Yango mona Fabrikas abwaka nga na nzembo ya Kumoi Sébastien, DJ Kabos. Ah, ok. Voilà, wana nde ngai abwakanga bongo suite ya makambo na banosala. Ok. So makambo nosala awa nango naye nango naye na kombo wana mpe awa suite ya bango wana nosala na bacamarade, bacollègue na nga, bamonaki moto ya mokuse boye asalaka mo boye makasi, trop chaud chaud. Place naza, faut sentir que te mpo nga mpena so otuna kolanga bike ba moto atembe. Voilà, nazwi lopango kaka, azwi lopango conteneur. Nga mona bande yango, oyoki yango, oyebi sort nango, oyebi succès nango. Tokóma na biso wana. Voilà, te napesi yo par rapport ya kombo ozotuna. Nande mpe babenganela o tututu. Pepele mpena. Voilà, bacollègue na ngai ya tozonga to expliquer. Bacollègue na ngai bafandi, babi te, ndenge ozalaka chaud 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 yo batoto moto moto, balobi moto moto, olonga mpena lingala te, otolobanga kaka na nini? Na portugais. Portugais. Yango ekota ifoko, ekangami mpe ekangi mpe napesi vie na nga Shido, vie mbula mokolo, collègue na boulot. Est-ce que tu te dis pas peut-être ça par rapport ya dédicace ya bina filet, yango esali ke kombo sikoyo eyokana mwa? Eyeka eya nini? Dédicace eya nini na conteneur na depuis 2010? Dédicace eya nini? Ba combien de temps dans Angola? Nabetala oyo 2011 déjà. 11 na mboko. 11 na mboko. Dédicace eya nini? Parce que dédicace nde ye sikoyo eye na stabilité, eyo stabiliser kombo na eyeka koaccompagner mosala kombo na ngai. Mpo basangisi wana Azul Banako. Basangisi yango te, basota kutu mpo batia Azul Banco. Kasi te, mais bape Azul Branco, bakobwaka Azul Branco yango mo. Bandokota mboka, bandokota mboka wa artiste nini aboka Azul Banco? Artiste moko aboka Azul Banco te. So aboka Azul Banco a faveur ya DJ Fo Azul Banco, c'est la référence fo épreuve ane. Bon. Soki oleki na minute oyo, Azul Banco okuta yango désert. Nga nayebisi yo. Voilà. Nga nayebi soki Azul Banco désert. Te, mo oza journaliste. Makambo yango yango. Te, mo oza journaliste. Siko nga nalingi na nga nalingi na nga makambo, nalingi na nga makambo tobeno neti na mwa suka. Te, oza journaliste international, oyebi makambo oyo bato mpe nalobela, bayebi makambo oyo. Nga aza ata niveau akini place na longwa, nsima na nga bakanga place na longwa, nsima na nga bakanga mpo nayibaka te. Nasalaka boulot ndenge osalaka boulot na motema moko, namipesaka ya mosala moko, namipesaka mpenza. Cela veut dire Osali combien d'année na Azul Branco? Tala nga nyonso ya nini ya Angola, nasala na Azul Branco, nabeti na Azul Branco 10 ans na inani oyo nalongwe, naza siko mpa na ngai. Tala sikoyo. Oko koloba no vérité te ke babengana yo na Azul Branco? Tuna mpenza Azul Branco, nga mpenza na papote ya Azul Branco, nga mpenza papote ya Azul Branco ya ndroit mpe nakoteneki mbangu se ngai. Quelle a été Bato nyonso omona wana bapépinière ya bana. Quelle a été les stratégies pour ko maintenir poste wana pour na monde na bino oyo moi ko mekameaka trop? Je sais qu'il y avait aussi des combats, ndenge bando travers na Zul Blanc, eza mpe na ba DJ mosusu bamonana baza wana, eza mpe na bato mosusu baya nde tika bacombattre yo. En tout cas, secret to force no eza nini mpona durée wana nyonso? Bon, ya liboso ezalaki nanu ngamu na bandi yango, obandi eloko moko boye ya saleté, ya potopoto, ya karo te, ya nsima mpe te, me ya potopoto, ya mabele, ya kiti mpe te, ya casier. Bon. Beta musique na libanda mpo oleka toilette, fo oleka nga. Ya liboso na confiance wana mpe maloba oyo nyonso naloba ekokisama na Zulu Bango na conteneur. Comprendre yango, okóma nango conteneur Azulu Bango epesama sur tokóma mpe wana. Voilà, confiance nana liboso yango wana. Mibale, soki nalobi mpe esalami, moni kola eloko ayebi cope wana te. Napesaka exemple ya journaliste vie naza na poto, ecv etinda caméra moko ya de boye boye boye. Atindi. Ba Michel Chako. Voilà. Atindi nde bapato kiema basala yango lumière alemba. Atindi visor, bayebi exact visor original. Bapesa confiance ma moko. Voilà, se comprendre. Bajisi Mudiabane, baporte ya kala na congolaise. Ka batai na biso nde kolanga nta kala congolaise wana, jisi Mudiabane so alobi ezosalama. Confiance wana nayesi bar ekóma boye, ekóma boye, ekóma boye, mpe esalami. Mpe napesi ye mbongo na show moko teka ba 15 millions. Show moko 15? Show moko. Tolobaka mpe bosoloko, show nini yango wana ya 15 millions? Nga nayebisi yo, so apesa vérifie kita na solo bango, tia micro aza wana. Biloko ya boye eka kosala émission, fo kitaka mpe nanu, kitaka mpe nanu. Nga na okóma na Zulu Branco, nayoka mambo wana nyonso. Show ya 15 millions, yo mona 15 millions eza? Nasala yango, nasala yango, kasi mboka mpe ebeba. 15 millions kalaki eloko te po mboka ebeba, oyebi yango. Voilà, nde naye boye. Ntango opesi idéologie, tosala makambo boye moko, donc en fait eza par rapport ya baidée ozalaki nango. Voilà, nga mona na bandi yango nanu. Ye mo azalaki mpe du domaine te. Domaine mpe te. Kopesa otie mpe sangi. Voilà. Tosala boye, awa tokende ngo boye, tokende ala ngo boye. Mbongo apa na falanga. Parce que eza mpe na bato baza mpena na mbongo, me baa nini eloko osala te. Nakutana na motu te. Voilà. Ala mbongo, nakutana na motu lokola nga te, okompa nango. Okozala na mbongo, nakutana na motu lokola George, lokola nga, po apesa idée ya mbongo na yo. Voilà. Soki akutana na ngai, abima, abima azo vérité. Mais tu te pas dit, tu te dis pas que par rapport ya départ na yo na Zulu Branco, pendant 10 ans, ata sikoyo toshiro bolingani boye, bovandi pena ya konamora pendant 10 ans, hein, de repente ka ocréa olio to ndeni? Te. Seke omoni ke baavantage wana par rapport ya baidée oyo bando oyo kopesa yoka yo bando oyo susu te. Te. Yango omoni ke nata fo ocréa olio kama mpa na nga mona ozala bien. Ayokanga mpena ntina suka mpe azalaki surpris, ayanga ntina suka. Bo abengani laoni? Te, nga nga partout na bana mosala, babengana nga te, eza incroyable, impossible, mpona ye korespecte na mosala. Naa mpe na respect, eza mpasi moto abengana nga. Quarantaine ye, mais avant quarantaine, bureau na nga bayebi ke fo nasala bar, comprendre yango, fo nasala bar. Siko moyen na espace ya kobimela eza te. Ebanda ozala te, comprendre, ebanda ozala te. Mère Alisa yebi mama na Jessica Tisse Sylvain na palais. Mère, est-ce que vous allez serta na yo, mère Alice, Alice fo e quarantaine eye, makambo ya quarantaine, coronavirus, fo fa na palais, fo mosala ekatanaka avant, fo badiminuer batravailleur. Nga azalaki na mwana mwana forma, nakotanga komona te mpo nakofula esu te. Ofula esu te ndeni? Te, ya bongo mpena tokende yango bongo. Eh, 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 eh. Nanga na mwana moko wana. Yo bafula yo boye, ofula bato? Te, nga bafulanga banzambe te. Nanga na mwana moko wana wana, fo balonga boulot. Oyebi ke makambo oyo osala mpe ekomela o makambo oyo mpo osala bato mpe ekomela o. Fo balongola boulot ndenge liste ebimaki na songo. Namoni par rapport ya plan na nga mpo nasala bar, so nayebi ke na rate occasion wana, en tout cas esili mpo na nga, comprendre, po aza na mposa mpe akomisanga gérant, mais par rapport ya mbongo na barigueur na ye, na nolinga ye koma gérant te, comprendre yango. Voilà, nayesi mare te, etie so alongi boulot, charge kapa na nga, vaut ya tikala nga na pema. Yango charge yango eya mpona par rapport ya nini? Abanda ofase chez yo to nde? Kolia na ye bonongo, osala boulot boye te. Fogu. Te, kolia, osala boulot boye, wa petit moko ozwa ye 18 ans. Ah, fogu. Voilà. Eza kaka bondo obeta na bino da poste moko, comprendre ke petit so aremplace pena okende okapene troupe eza te. Bon, eza normal, mwana oyo yo obimisi. Soki yo moko moko mana ndeti na mo bazuwa ne mo boye. Jamais zuwa ekozala te. Petit akomozwa makambo. Neti papa akoma. Ekomi mpeke fogu mpo aza te, mais mwana akoki makambo yango. Papa, papa kozala zuwa mwana te. Nganga ata forme mwana na ye, abumaka mo eloko moko boye, ata beti 100 koki na ye. Parce que mwana ngo mpe toyamba ye, awanganaki papa oyo ozoloba. Akomi, oui. Ye mpo apesa version na ye. Akowangana na ye, conscience ya motu ndenge ofandi, conscience biso mibale, moto moto araisonne na ndenge na ye wana. Sikoyo makambo ya Nzambe, place moki nakota na Bible, voilà, wana talisa ozokenda mpona temps. Voilà, mpona temps koti wana, asi mare ya tikala, andiki na mpo nazala déranger te, mpo par rapport ya projet na yangi nango. Po oyeba yebi projet wana, il faut nasala bord nanga, mpo nabetaka 10 ans na King, 10 ans betaka, 20 ans mosala DJ yango. Siko 20 ans mosalaki DJ, fo na créer lo mo boye elakisa mpe kete na boulot yango mpe. Efuti yo quand même. Voilà, ya natikaki ba te, natiki, nalongi na conseiller bango, elongi na nga pepele, ipatikela ye mpe nakei pemena na palais. Ya quarantaine wana, na boule, na boule, na boule, na boule, tomoluka place na mare na na liste na palais mbote. Toliki place, tozwi place, topesi makambo. Mara lisa wana nde nani? Wana mwasi na nga. Ah, ok. Voilà, wana mare. Mwasi ya palais, ya libanda palais. Te, wana na napesi. Bino ba DJ, toyebi makambo wana ekendaka. Oza DJ. Soki na ngai nazongisa yo, olela. Voilà. Mais tozwi place, kombo wana apesa na bar wana, esika nanosala, bayebi kombo wana mpo nanolaka bango. Soki nasali bar na nga, kombo nango Tour Eiffel, Lounge Bar Tour Eiffel. E tozwi mpe place, topesi makambo. Tour Eiffel aleka na TV pa collègue na yo. Bavie na yo. Voilà, oyoka makambo eleka na RTV, eleka na RTGA. Oyoka mpe basango, oyoka basango. Soki bajournaliste baza reconnaissant, bapesa trophée na nde ya quarantaine eleki. Oyoka sango 15 jeep, soki 20 jeep ya la police baya mpona DJ moko, asasi ebeta lokola guerre na kati ya capitale. Oyoka bayaka mpona DJ Forward, nasala elo scandale. Oyoka adi te wana journaliste vérifie, asala scandale, oyoka na matoi na yo. Cela veut dire eloko oyo baprépare. Tozo confirmer ke na yo. Eloko babongisa mpona journaliste, eloko babongisa. Ezalaka na mwa émission, tobongisa yango, tala elengi émission. Okompona elengi nango. Wana mpe nabongama mpo nango. Oyoka eko nango, oyoka basango nango, oyoka ade nazalaka bien préparé. Pepele, Nzambe afacilita, tosala mpe bar ti lelo. Nzambe afacilité, tozopotana. Oyebi ke c'est comme si eza mpena badépart mosusu epesaka mpena mpasi, mais c'est comme si koza comme ndenge na biso ya bandeko na biso bacongolais, ozotravaille no mpena motu, mais na kuzu opréparé mpe bombe moko boye, donc neti mo prise moko boye en fait. Bon, esika bato mangala ndenge olobi. Est ce que ozala na courage? Mata mangala, esika ozali ezalaka mpena bongo. Napesi mbote pa Dona Isabele, mare na nga, mare na motema. Tobenganaka yaka ti palais, nga mpe nakenda ti palais. Nano esalama te. Ata sikoyo soki tosisi émission, nakoki Dona Isabele, nabengi bembele nayanda. Tala kaka soki teka face eleki, teka face le 21. Tokoma wana. Voilà, soki eleki, tosala bor mo mpe na zulu pango. Tala sikoyo, moto alongwa ana bar na ye, asala show na zulu pango. Tala deki bapesa ye na bango na longwa dans les bancs. DJ, bacollègue no batraitako c'est comme si ozalaka orgueilleux en fait, oza lofundu na ba DJ oyo bozalaka na bango awa. Ozo reconnaître quand même que non, eza na DJ moko oyo oyobi so oza te, tanso nde bar no ezala wana, tanso mpe ozalaka pe te. Mpo nga mpe na naya mpe namona yango te, nakuta yo te, c'est difficile nakuta yo. Oyebi ke non, soki naobeta te, nga mpe nde nayokaka musique, so moto azobeta, c'est bon. Par rapport ya ba DJ nyonso ya Lwanda, nazoloba be par rapport ya bar na ngai. Par rapport ya ba DJ nyonso ya Lwanda. Te, bango tu ba bon, bango tu ba bon. So moto aleki, oui. Bomona no wana. Yo wana yebisa yo bana mwana te, bana moko te ana bango diba, ana di bana awa, na di bana tiesa bimisa 10 awa mpe 10. Yo nyonso kaka 10 10. Ngam na yebisa, nakomi na 11 na français, 11. Te, otangi kaka français mpo oza sikoyo mikolo oyo. Te, natangi mpo asisi nano te, aza su makolo lokola yo. Yo papa aza na mpa na yo. Voilà, cela veut dire na wana nyonso otanga bakombo na bango. Bon, naosala publicité. Omona kaka bobebana, omoni kosoma bapublicité, mwasi bapublicité te, eza normal te. Soki bana yo moko obimisa nga, so na bino notanga bana nabimisa nga, mona loba nano nabimisa fulano fulano, eza normal, opesa bonso succès po ani. Tanga bana ebimisa. Oh, na bien, baquestion eza ya nga, baréponse eza ya yo. Bato okóma wana natangeli, oza à l'aise. DJ Vida, oyebi ye te, DJ Vida. DJ Vida mwana. Voilà. DJ, DJ Vida, DJ Vida, DJ Foko abi oza mwana ye. Voilà, na ndenge ya boulot. Oluka badize, oluka. Te, naluka te. Yo yo question na répondre. Yo tuni so DJ Vida. Te na deuxième question na répondre lisusu. Yo olobi ba question ya yo ya réponse ya ngai. Ya yango na Yo tuni na question na répondre lisusu. Na bien kasi na bando otanga bango. Ana otanga bango. Tanga ata mwa 5 kaka. Te. Oyo mpe bayebi ke babeta baplace moko mpe bayokanaka. Bayokanaka. Kr 12 aza na kibokolo, Kr 12 aza na kibokolo, tuna ye. Ker 12 a mwana. Voilà, natangeli soki moto nga sous question. Ker 12. Obi natanga ba DJ, nazotangela yo, natangela ba DJ yo mpe numéro na bango, oyo yamba bango. Ah ok, te, wana wana ya problème na yo te. Nga na otanga nde bana yo na besoin yeba bana na yo. Natangi combien? Misato te? Mibale. Natangi français, trois fois mobali. Natangi Vida. Eh ok, otangi na Vida, natangi DJ Ker 12. Natangi Champagne 4. Champagne mpe mwana o? Tuna ye. Nabimisa sikoyo, oyebaki te. Nabimisa sikoyo, oyebaki te. Champagne mpe mwana o? Nabimisa sikoyo, oyebaki te. Kende kotuna ye. Nabimisa nasi bafoto, alakisi bafoto. Eza bafoto mosusu vous travaillez ensemble, mais eza bafoto mosusu. Eza solo surprise. Ata video. Eza solo surprise. Moninga na yo, bato oyo obwakaka, Kadima, mwana na ngai Kadi, Kadima oyo bino bozalaka na ye, ngamu nabimisa ye, nalakisi yo photo. Tange DJ, ngamu nabimisa ye, nasaka ye DJ. Soki atie tembe sikoyo, afe tokende, nalakisi yo photo, ngamu nasaka ye. Kadi Kadima double. Kaka oyo moko oyebisaki, nazalaki na papa na yo. Olanda déjà émission. Ngai mutu na yamba. Double poche ezanga te. Ngamu na yamba ye na Kimbangu, ngamu na yamba ye na Kimbangu, place mpe azanga mu nazwa yango. Oh. Voilà. Donc c'est comme moi, idéologie na bino, est-ce qu'il y a ndenge mombo ya bien et ça fait bien quand même. Voilà. DJ, mais au fond le staff na yo et puis bato mosusu pe azwi ba boulot, tout tout tout. Continue ba question na yo, tokendaka kodevina question te, tokenda ba question na yo. Etikali DJ moko. Kise natangi so nani, bazize ebele. Te, na bi etikali so DJ moko. Etikali DJ moko. Etikali DJ moko na 5 nasengaki yo. Eti oyo baki natanga kombo te wana, oyo ye mpe balongolaki ya mosala na nsima nanga 2 mois, temanga mpe nazalaki te po eza su te, balongoli mosala na nsima nanga, mopepe. Kombo nani? Mopepe. Kombo nani? Komoni mopepe te, biso mopepe. Oh. Toyamba ye, toyamba ye. Numéro koyamba ye pepele mpenza wana mpenza. Bana na nga natika bango ebele. Petit oyo mpe asala paka dima wana, mwana nga Pavel, nga mona bimisa ye. Soki toloba Ngola nde bana oyo bana. Baza ebele, yo ozokende yango neti neti. Oyike makambo oyo, ntango mosusu badj bacollègue no mosusu, mpona miso ba bacollègue no. Ba bacollègue eza normal, toza cope moko. Ya na babiti so nayambi bango mpe bazosepela parce que amoniki ekra ngolo aprésente bango. Oyebike mambo ayebisenga, mambo avanta bape na raison. Bazwi mwa un pas par rapport ke papa mpe areconnaître bango. Nabi oui, mambo mambo osala na mambo ayebisenga na komomona oso eza esolo na ndenge bakivanta yango, moni bakiparo mpena mpena mosusu te, omoni tokoma osala bashoka yo moko. Bon, nga mpena 1 plus 100 show na nga na kozwa nga moko osangisi 100 personnes. Ongolo ongolo oyokaka te. Kiteti ezalaka dédicace ya bino. Te, nga aza teti te, a teti te, nayebi siko bulo teti te. Na il faut loba mpe bina file merci hein. Bon, nabandi pa Ibrator. Ibrator abwaka ngai, merci Ibrator, merci Fabrikas, merci bina file. Tala bareconnaissance na yango mpo ezanga moto moko natanga bato misato babwaka ngai. Te, naota siko libango esali ke okoma suboye. Bébé Buchu 243, libanga na yo, merci, na reconnaître yango. Mpona baréférence na bino ya baaccessoire cellulaire, tokutana na Aigle, Aigle Rodi Roby Visor, Aigle Roby Visor na congolaise, et pourquoi pas aussi ya retrouver Charles Visor pour na accessoire. Donc vous allez vraiment décider 600 600 na bandeli 600. Ouais, mon beau-frère 600 esika azali. Donc 600 les Matadiens. Pepele bina. 600 les Matadiens, vraiment. Donc si vous avez déjà libosa ba TV na bino et l'artiste, c'est Cédric Makano à 17, il y a aussi Benny Ibay qui est en train de nous suivre et Tati Totokani. Pourquoi pas aussi dépenser à Tati Fingi là, mon ami de temps de tous les jours. Donc il y a biso quoi, tous zala et pourquoi pas à tonton Raf Raf Yongo. Ouais, Papi Fingi là, les boss, les boss. Voilà. Attache congolaise, staff Tarmac, Kimbangu Makanga coin. Bana Kimbangu, staff Tarmac, staff na bino yango oyo, union sacrée de Kimbangu. Inchallah, on a venu ensemble vraiment, ouais. Orépondre nga te na makambo ayebisa biso ya bamwa ya tapage na lofundu okóma nango. Ouais, nga mpenza na lofundu te, fierté, mais oyike soki moto alingi barespecte ye, ye moko ase respecte. Voilà. Yango esalaka nga ke nakóma lokola monde à part quoi, po na garde bavaleur na nga, po bana mpe ya mikolo, respect, mpasi banini, po tokwea na bapiège wana te. Yango wana nga aza lofundu te, na mpe lolendo te, obenga na ye. Ok, sango ya bamasa no bauta kokufa, bacollègue na en fait oyo bauta kokufa mpo bakende kosimba moto na Ilia. Donc babi bino mpe ba DJ bozokufa trop. Ça dit par rapport ya quoi? Est ce que baréalité nini ezalaka na monde na bino wana, ce qui concerne boulot na bino? Eza mpo basi bayaka trop na nsima na bino? Eloko nini esengaka ke mpo bokóma na niveau ya kokende kosimba bamoto makasi makasi? Eza mpo bazwa bino bobetaka na baboîte ya minene? Avantage nango eza nini? Avantage eza nini? Désavantage eza nini? Ouais, staff tamarke, mbote. Nabwaki mare dodo esika ozali, mbote yango wana. Mais grâce toza mpenza ensemble. Bon, makambo oyo na dès le début na expliqué oyo déjà, nakozonga so nsima te. Moto na moto aza na bapense na ye na makambo na ye. Ne olobi bandeko bakufaki soki bakenda kosima kisi na Ilia, yo na nga tozalaki te, yo na nga toyokaki koyoka. Soki olandi bato ya mangala, okotutama libaku mingi. Makambo koyoka oyo nayokaki ekendaki boye. Ngai oyo namoni te, nakonfirmaka te, mpo namonaki te, nazalaki te. Nayoki bakufi. Motu oyo aza sensible ya koloba makambo oyo eza ye moko na Nzambe. Po bato baza da bawei, baloba nde Mi yango na sikoyo, moto oyo ye moko oyo akufela, ye moko ayebi bita likambo. Yo na nga tozalaki te, tokoinventer nini? En bref, ye ezala yo, ezala nga, tokokufa. Moto nyonso se mokili akokufa. Le vrai vrai likambo toyebi yango, Nzambe na ye moko kolo likambo. Ne bandeli émission, banda oloba makambo ya le 21. Le 21, teka face. Donc parlons ya teka face. Oblika bato bateka face bwani mo teke bato makambo mpe objectif eza nini ya bashow neti teka face? Mpo ani show mombo ya teka face? Bon, par exemple awa nga mpe na ye na teka face pa George na ye oteka face. Bato mosusu na Allemagne bayebi nga te, bato mosusu na États-Unis bayebi nga te. Grâce ya George na ye oteka face na nga. Na fait sociaux. Voilà, teka face eza badépartement nini ebele, babranche ebele. Teka face, oza na libala te, soki oye ozwa libala. Oza mobala sûr te, oye koteka face, okozwa. Oza stressé, obelaka mingi, ya koteka face, okokoma bien. Voilà, omonana mutu kala kwa journaliste, fo ya omona mutu kala. Ozopromettre nini, bagenre nini ya baactivité passé jour wana? Eza kaka baye baosala ambiance, bazobetaka miziki, tutututu? Bango bayaka na baevento na nga, bayebi makambo elekaka wana. Tobinisaka ballet, tosekisaka mpe. Ok, il y aura aussi des artistes comédiens en fait. Tosekisaka mpe, tobengisa mpe baartiste mpe na playback. Tokonzela mpe bacollègue na biso ba DJ. Bazala mpena wana. En tout cas, eza place moko ke moto adivertir, aseka moke, asilika mwa moke, alela mpe mwa moke. Tema temps ezalaka moke, yango tozoganisaka bongo, tokutanaka, tosepelaka mwa moke, tozwa mpe baleçon. Tokoka te soki nasali 60, soki oye omoni ocorriger oyo ezoya, tomati 70, ti tokóma na niveau ya oyo bino olingaka tozala. Voilà, cela veut dire tika face le 21. Eza wana, eza mpenza ya ngai te, eza ya groupe mosusu bayo produire nga. Nga aza produit. Eza énergie ya lingomba. Bato mosusu basalaka événement ya groupe ya événement ya bato mosusu, bayo koproduire DJ Fogo. Okomprendre yango? Voilà, nga mpe nasalaka événement nanga ezali. Produit bato mosusu. Bango nde bayo produire nga. Voilà, cela veut dire tika face énergie pro. Félicitations, merci. No opensaki mpe côté na ngai. Merci na lingomba général Ali garçon noir, merci, merci Jota, merci toza ebele nabanaka zinga kilamba kiage. Partout partout, merci vraiment. Nde opense mpe apaka na bino, ngolo na bino DJ Fogo Aigle. Ngolo na bino DJ Fogo. Ngolo na biso DJ Fogo. Papa solution, babenga mikolo. Makambo nde yango. Solution nini opesa bato? Makambo toya le 21, ozwa solution ya le 21, ozwa solution. Donc soki Nzambe atiki biso na pema, nous serons là pour tosepela na DJ Fogu. Et puis voilà quoi, na obeta lisolo ya nini ya ba beat nomo tosala awa, ozokanisa olansa yango quand? Wa babeat wana presque de nzembo wana déjà bede ya 2 ans, nasala publicité yango te, ezali sala clip, clip ezali. Mais qu'est-ce que tu attends? 2 ans? Na expliquer o dire bien. Parce que eza eza mpe kobanga par rapport ya baloba ya bato mosusu ndenge ngai oyoka mpenza yango. nazala nga pressé te, nazalaka mpenza pressé te. Nga bana kozala na projet lelo, nabongisako malemi malemi, au fur et à mesure tozwa na bino, tozwa idée, tozosangisa. Wana nayembaki nga moko, bozo idée ye ke nzembo ya suki etikali grâce à Georges, tozwa mpe artiste moko boye mpe atya mwa voix mo te, epesi mwa poids. So pressé yango wani, pressé na vie ya na ntina te, toka malembe malembe. Voilà, toza mpena bongo. Donc tozela yango na année oyo te, wana so année prochain et puis voilà quoi. Bon, ekozala mpe année oyo, parfois année mpe prochain ya prom te. Oyo eza Bon, problème. soki eza ke nge bima, ozongela biso susu comme ça. Merci mpenza na Tobandeni mpona Babi Mwanda na kati ya Mikinza Poto, Marlène na France. Bana Poto ebele, mbote na bino na para aigle na bino. Eyo napesi mpenza batuki ya mambote, napesi Union Sacrée de Kimbango vraiment. Parce que tona système mo boye, totuna mituna mo boye, ngai na ingénieur Steve Vivita, yo réponse te, bando ozalaka vrai ou faux? Vrai, fort. Toki tomesana nango déjà. Tokotuna. Pepele, émission pepele, nga boya à l'aise, nakangami te, kone anoloba kotindika kotindika, nazeli. Faux. Nazeli. Ouais. Vrai ou faux, bino ba DJ bobimaka na basa bata mabala? Faux. Tokendaka kotika temps libre te, tokendaka, tunaka, nazongisaka. Voilà. DJ Fogo, vrai ou faux ke bino boza bacause ya baséparation Faux. ya bacouple ya bato? Faux. DJ Fogo, vrai ou faux ke bino ba DJ boza babuchu na mboka oyo? Faux, faux. DJ Fogo responsable, palin des enfants, mère na palin, palin mpe ezali mpango mpe ezali. DJ Fogo. Responsable, ezali faux. Vrai ou faux ke bino ba DJ bobimaka kaka na basurtout bamama batekaka bakabelo wana? Faux. Bamare ya mikolo balekana. Wana mpenza faux. DJ MK ayebi yango, DJ Vida ayebi yango, Défenseur ayebi yango, Cinco esika bozali bayebi yango mpenza, faux. Source ya barevenu na bino ezalaka ndenge nini, à part salaire ndenge bozwaka? Est ce que epermetaka mpe ke ya kovivre bien, osakaki mosala na ki DJ wana, odépendre ka na salaire? Lokola nga dépendaka na salaire, bien nano dépendaka na salaire. Balobi ke celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Ndenge journaliste aliaka, ndenge moto ya théâtre aliaka, ndenge musicien aliaka, ndenge mpe DJ aliaka. Cela veut dire bakabelaka mpe biso suite ya bacomportement na biso. Soki oza comportement kitoko, oza mpe bien na bato, okufa mpe nzala te. Mpe mpo olia na vie, Nzambe. Ya solo. Nzambe. À part DJ Fogo, à part mosala wana ya DJ, oza so mpe na domaine mosusu oyebi? Bon, naza nano ingénieur maintenancier. Nabongisaka comptador. Oya boulot na nga. À part wana, mama na coopérant, kobukana te. Coopérant, oyebi message congolaise. Tshombo eza wana mpo monake Fogu aza kosengasenga te. Mesa batelefone yali coopéra mpe comptador mpe nabongisaka, voilà. Te, ata bisengasenga te, mais ntango ozalaka na piste, ozobeta banini? Wana olobi ntango nazalaka ochange, ekomi na mosala. Normalement nde nazalaka na wenze na congolaise, George Kabila nga 5 mille, nasenga yango te. Mais soki oyi na mosala na nga, nakomi aigle mosusu. Voilà. Okomi aigle. DJ Fogo aigle, comportement Nzambe, papa solution. Hey, en tout cas, bozalaki ebele olanda biso, tozalaki na DJ Fogu et donc aigle, comportement Nzambe, ndenge mpe Robi aigle visor azali, ndenge mpe Claude Kalema Diogo psaume 23 azali, donc babi Diogo ya mboka, ndenge mpe l'international Shadrach Akolo azali, ndenge Patel Kamundende trois fois carré azalaka, ndenge mpe Héritier Voima. Napesa mbote ata bato nanga mibale. Merci, tokomokoma mpena toshite na biso. Te, talaka TV eza ngonga. Pepele. TV eza Pesi ngonga. mère Alice mbote. Olobi nini mwa Mwa mbote. Apesa na mbote, loba molo mo boye liboso ya caméra ya ingénieur Steve Vita à propos ya émission ya faits sociaux et puis na chaîne na biso Mosakoli Chako TV, apopesi badédicace. Ndako eyambaka bato te epambwamaka te, ndako eyambaka bato mpe epambwamaka. Ali ndako oyo epambwamaka, faits sociaux ya George epambwama, chaîne na bango mpe eza bilengi. Tolanda chaîne oyo, topartage yango, parce que soki bosungi te, nana kosunga? Vraiment bayambi na kitoko, topambola bango, bake liboso, inchallah ala kofacilité ke liboso. Mbote na nga mpena pa mère Alisi, mbote na nga staff ta marque, biso tout échangeur Kimbango, bandera bandera, manager Jadis, manager Francis. Tous les DJ ya Manda Fogo, mbote esika bozali. Tous les DJ ya Luanda, esika bozali, incerta Nzambe azala na bino. Bobosana te, Nzambe liboso, nyonso na nsima. Eyeba Nzambe mpo mosala nokende liboso. Tout est vanité, tout est vanité, tout est vanité. Et votre numéro de téléphone, DJ Fogo? Ouais, numéro na téléphone, 00244 924 70 13 97, 924 70 13 97, 99 93, 99 93 55 421, 99 73 55 421. Wana deux numéros. Ozwi Manda Fogo, groupe Evento, ozwi DJ Fogo, ozwi Papa Solution. Check, toza mpena wana. Wow, check, toza mpena wana. Ozwi solution mpo soki obengi mpe faits sociaux, ozwi mpena solution. Oza docteur, oza artiste, voilà, la porte est ouverte pour tout le monde mpona boleka na émission na biso faits sociaux. Tala, bozalaki ebele olanda biso. Avant peut-être ya kokata, ingénieur Steve Vita, napesi bambote na nga mpe à la famille Adungu et à mon père biologique, James Bolivar, monsieur le professeur, maman Antoinette Kalama Tonda, et pourquoi pas aussi à celui qu'on appelle Richesse Chimba, fils à papa Soda, capitaine de l'équipe. Là, je vois le frère du sang, Raïs Nangele, pasteur, l'homme de Dieu, Raïs Nangele. Abi Migolonde, la parole. Et pourquoi pas aussi de penser à mon vieux, à mon père aussi, le vieux Mas, Massamba, en direct. Il y a Bamipanza, ba provincia. Véronique Mayamba, Jolie Nangele et aussi celui qu'on appelle Elisabeth Timba Koloua. Pourquoi pas aussi penser à ma fille, la princesse Edwin Koloua Massamba. Tala, bozaki ebele olanda biso, l'international Shadrach Akolo, Shadrach Akolo, Shadrach Akolo. Le boss Eric Mandala, le boss Eric Mandala, le vieux Serge Makaya. Tsunami, skito leader, chiffre ya bakuluti et Mamea, Patrick Polo. Le directeur Dieu Baseke, le baron des barons, Dieu Baseke. Restez-vous bien, tokutani mbala sima sur cette émission Faits sociaux. Tato Saliboué.